Basali na Nzambe oyo baza censé ya koramener le cycle éternel sont dans la magie. Et puis bakomokutana na bakonzi ya mboka na banganda ba whisky na baboite ya banini oyo ya basi ya koyola basi, yebisanga bakobongwana mokolo nini? Donc l'autorité politique administrative aza na ntango obongwana te, parce que bayesu eza nango kope, Jésus eza nango kope, basala nini? Akobongwana te. Yango ozomona lelo badétournement, bavol, baviol. Les gens n'ont pas la crainte de Dieu, les gens n'ont pas peur de Dieu, les gens ne respectent pas Dieu. Pourquoi? Parce que ceux qui étaient censés présenter le vrai Dieu, le Dieu Tout-Puissant, ne l'ont pas fait. Ils ont présenté un Dieu minable, un Dieu cupide, un Dieu impudique, un Dieu mendiant, un Dieu tout sauf tout-puissant. Eza kozanga, eza kopauvreté, bakende mpa na Satana. Yango Satana akotungisa milimo na biso à tout moment. Lelo kutu lokola ngai nakendaka, lokola nasalelaka bango, nasalaka mpe na monde wana mpona bango, bamona lokola na l'église a un problème. Eza mpona bafrère mibale otangi kombo te, nani, je n'ai rien. Et puis sona toza mpe na problème na bango, naza mpe na problème. Est ce que tozala déjà na problème? Likambo ya frère Mike oyo ezozongaka zongaka mingi wana, eza parce que un jour ntango nabongwani, ntango nabongwanaki, nafandi esi nabongwani na ngai, babengi nga na grand frère na ngai, babengi nga grand frère na ngai ye Antoine, eza na Montfleury. Jour mabenga na telefone. Ah, Antoine Kofi Olomide. Antoine ye na téléphone: "Allo, ye na frère Antoine." Benga na téléphone: "Allo, ouais." Abenga na vie na nga: "Boni, oza bien?" Naza na mobale. Bon, okomona bango baza na bandimi na bango, bavandi, baza calme na bapasi na bango, na kozanga na bango, baza calme na bafidèle na bango. Mais so basécurité, bakomi bastar, bakomi bastar ya minene, baza na bango na kati. Allez-y comprendre, baza na kati ya structure na bango refe. Basali nanga mosusu mpe bakoti na kati ya structure wana. Donc c'est pour dire que nakomaki kimia mpo na lake. Non, bon, eza nango ya Nzambe te, eza nango Nzambe te moto acréaki yango, eza bato basanganaki, basali. Mais nai na bango structure na bango, Église de réveil du Congo, une structure associative et non un mouvement spirituel oyo il a pas qui est conduit par le Saint-Esprit. Mais nous, nous sommes de l'Église de réveil mouvement spirituel, pas de l'Église de réveil nani structure associative. Nga motu na converti, sikoyo namoni makambo ya ndenge wana. Tu sais c'est quoi le message? Message yango eyebisangaki: omoni sikoyo okende wana, makambo yango eza yango place oyo ewutaki po bato yango wana bazalaka na bango na biso awa. Yo nde ocomprena bien te. Donc makambo ozoka esala wana eza nango na ntina te. Zonga na yo, parce que oyo oza nango mposa oya. Sikoyo natali baclip na bango eleka na batelevizio, natali baniveau bonzambe oyo balataka wana, natali nyonso wana. Mon frère, je te dis, natali bango na bamangengenge na bangomba. Ah, mais non, obikende nga na rétrograde. Franchement, na ngai nazonga nsima nanga bio. Non, seke makambo nga nakotikaka nango baventile nango ndenge wana te. Nga nalekisa ntango nango supporte bapiaka moko ezalaka te, ngo supporte bakozanga moko ezalaka te, et révolte nga mwa moke te. Bonjour très chers téléspectateurs, bienvenue dans votre émission Le Ténèbre à la Lumière, le Ténèbre à la Lumière, comme vous le savez, sur votre chaîne Récite Télévision. Aujourd'hui, on a le réel plaisir d'être accueilli dans sa propre résidence. Lui, c'est le pasteur Christian Kyumbukusu Obo mingi mingi. Il fut aussi à l'époque un grand chanteur na kombo ya Dakumuda Newman. Boyebi, lelo asali biso vraiment honneur mpona koyamba biso awa na résidence na bango. Tokobeta na ye vraiment masolo, histoire, témoignage na ye, ce qu'il était dans le passé et aujourd'hui. Comme vous le savez, il n'est plus artiste et musicien. Boyebaki ya kala wana Christian Dakumuda Newman, lelo akomi mpe pasteur monene. Tokotuna nano mwa mituna, aexplique biso où se situe son église. Bonjour pasteur Christian. Bonjour mon frère, Nzambe apambola. Merci beaucoup pasteur. Pasteur, tokoki koyeba nanu à l'époque ozalaki moto ya mokili ndenge tokoloba, bandaki koyemba musique na nkombo oyo oyebanaki nango makasi, papa, ici en RDC précisément mpe na monde mobimba, Dakumuda Newman. Et on se rappelle même en l'époque danse oyo ebenisa biso na bakine awa na nini, na bacri oyo ya baanimateur na oyo Linda Mabina ya Castro, et surtout mpe cri oyo ya Dakumuda Matana Wewa Wewa, tout ça. Aujourd'hui osali biso quand même réel plaisir mpona koaccueillir biso awa na résidence na yo. Toye nanu mpo obetele biso, parce que batéléspectateur baza ebele. On avait annoncé cette émission, balobaki toluka o tosala na oyo émission, que ce soit partout au monde, même ici précisément à Kinshasa. Alors on vous balance les micros pour se présenter d'abord, mpona bao baolanda précisément surtout partout au monde. Vous présentez et vous faites au moins une synthèse et un témoignage. Ben, moi je suis aujourd'hui pasteur Christian Kimbokoso Dakumudala. En fait, Newman, c'était déjà une, c'était prophétique, mais j'ai resté encore dans des choses anciennes. Donc, quand j'étais déjà Newman, elakisi moto ya sika, moto ya sika na Yesu, lokola kombo eyaka déjà. Yango malembe malembe ekomi korattraper ngo, malembe malembe ekomi kokanga, kokanga ti lelo mpe nakoyi moto ya sika na kati na Yesu. Oyo ya kala esi ekwei, nasilako moto ya sika, une nouvelle créature en Jésus Christ. Je suis pasteur de l'église chrétienne Jésus Sauve. Jésus Sauve. Et parce que ye kaka nde moto abikisaka mpe moto abikisa biso, abikisa mpe monde entier. Yango Nzambe asepesaki ngai église chrétienne Jésus Sauve. Nazali na kati ya communauté ya ECCC, Église chrétienne charismatique du Congo, les églises chrétiennes charismatiques du Congo, donc charismatique. Voilà, naza na kati ya communauté wana et je suis pasteur missionnaire évangéliste de ministère mpona kopanza sango malamu, pasteur de fonction par rapport à charge Nzambe apesi nga kokamba bato. Alors Nzambe apesi la mission de peupler enfer au bénéfice du royaume de Jésus Christ. Baâme oyo ngai nabongisaki, baâme oyo ngai na nzela na nga babungaka to babungi mpe na nzela baninga na nga mpe mosusu artiste lokola nga babungi na nzela, biso bato tosalaki na ténèbre, nga nazwi mosala oyo ya koluka korécupérer bango mpe kozongisa bango na lumière, kozongisa bango epai na Nzambe, parce que Jésus Christ est la lumière. Komema bango en Jésus Christ, voilà mosala oyo nga naza nango ya kosala, ya kolongola mpe mboka ya Congo na ténèbre, komema bango na lumière. Vraiment mosala monene makasi naza nango, mais nayebi ke eza impossible te, parce que Josué ezalaka Josué te, nayebi ke Gédéon ezalaka mpe Gédéon te, Joseph ezalaka mpe Joseph te, ata David ezalaka mpe David te. Ezalaka nde Nzambe nde moto asalaka na kati na ye, na kati na bato moko na moko wana, mpo te lokumu na ye emonisama. Ndenge oyo epa na nga, eza nga te, kaka Nzambe te asala na kati na nga mpo te lokumu na ye emonisama. Donc ya kolongola Congo de ténèbres à la lumière, kolongola libota na Nzambe oyo babungaki, bakota na ténèbre, à la lumière. Bandeko mpe tosala bango mosala ensemble, baartiste musicien, bagrand bacélébrité oyo lokola nga na baye balekaki nga mpe batambo na ténèbre, tikaki na ngolo ya Nzambe amema bango na lumière. Donc voilà mosala oyo nga nasali nango, kolonga mpe politique na ténèbre, komema politique na lumière, parce que politique ezwaki connotation ya mabe. Alobaki kako politique ezali bongo ya bana na Nzambe te, ya basataniste. Non, non, politique elakisi, définition yango elakisi bokambi mboka, botambusi mboka, botomboli mboka mpe bobateli mboka. Yango wana nde politique. Donc Nzambe aboyi te bana na ye bakamba mboka, babatela mboka, batombola mboka mpe baorganiser mboka mpona lokumu na ye mpe mpona bien-être ya peuple na ye oyo atinga na kati. Donc tozolongola na politique de ténèbre à la lumière, oyo ete mboka oyo ezali Congo, un pays ko destiné prophétique, oyo kaka ya Nzambe nde ekokosama na mboka oyo. Kasi esengeli biso bato nde totela mpo Nzambe asalaka na nsima ya bato. Nzambe apambola. Merci. Wana bouti kolanda Pasteur Christian, Pasteur Christian auti kosala au moins synthèse ya présentation na ye, a expliquer bino en quelques mots. Euh, Pasteur, tokoki koyeba sikoyo monde oyo ozalaki wana, aujourd'hui okomi pasteur, okoki koyeba d'abord euh, lelo okomi osalela Nzambe, est-ce que réellement esprit wana patience occulte ndenge ezalaki kala, aujourd'hui vous demeurez ozokamba te, osalaka mpe ba délivrance, oyaka tomonaka, on peut savoir est-ce que ba esprit wana ya kala ya ténèbre continue kodéranger yo? Ben, la Bible dit, Dieu dit dans la Bible, malheur à la terre car Satan est descendu animé d'une grande colère. Satan na na kati ya mokili oyo azotalaka bato oyo te oyo bazalaki na monde ya ténèbre. Ye aza na organisation mobimaka mpona kotungisa bana Nzambe, mpona kofrapper bana Nzambe, mpona konyokola bana Nzambe, po te batika Nzambe, bakende vers ye, bamonaka eloko kozala na Nzambe, eloko malonga eza te, kimi eza te na Nzambe, eza piaka, eza pasi, eza kozanga, eza kopauvreté, bakende mpa na Satana. Yango Satana akotungisa milimo na biso à tout moment. Lelo kutu lokola ngai nakendaka, lokola nasalelaka bango, nasalaka mpe na monde wana, mpona bango bamona lokola na etoko na lingala oyo nalekela bango esprit, lokola nalekela bango esprit. Lala balamuka malamu, atala aza susu na biso te, asaki lokola nakendaki pour de vrai, nakende pour de vrai, nayaki mpa, nazonga epa na biso pour de vrai. Donc moye mpa atendela nga susu eza te. Mais motungisi bitumba, bitumba ezalaka nango kaka, batungisa, babundisa, omona baréclamation, baréclamation eza makasi, baréclamation chaque jour balukaka kaka na ngolo ya Nzambe. Babi teke naza parfait, nasala makasi ya kotambola na sanctification. Secret nango ezaka yango, kotambola na sanctification, kobulisama po te monguna kozwa espace te. Parce que la Bible dit dans le livre d'Ésaïe 59, 1 à 2, la main de l'Éternel n'est pas courte pour sauver, mais pour son oreille Dieu pour entendre. Alors, malembe. La main de l'Éternel n'est pas courte pour sauver, mais plus son oreille Dieu pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu, et ce sont vos péchés qui vous cachent sa face. Donc, via masumu, esala ete ekotisa séparation entre yo na Nzambe. So lokola Nzambe aza nango te, c'est alors que lokola Biblia elobi que en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Voyez, en réalité l'homme c'est l'esprit, c'est pas Christian ozomona Christian nzoto na nga, teinture, non. En réalité moi c'est l'esprit qui est en moi. Parce que quand Dieu a créé l'homme, l'homme n'était qu'une statue. Après l'avoir soufflé na banarine, nde moto akomaki moto. En réalité dans l'homme c'est l'esprit. Alors ntango ozomotambola na masumu, ezopesa occasion sikoyo asali nini? Satan aye korécupérer esprit no, azwa esprit no, okende en captivité po te asakana no ndenge alingi kosakana na yo, po ete Nzambe oza séparé na Nzambe. Ce que la parole dit, ce sont vos péchés qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Donc quand tu es dans la vie de péché, automatiquement tu es séparé de Dieu, mais tu vis la grâce de Dieu. Tu peux vivre la grâce de Dieu, mais tu es séparé de Dieu, parce que Nzambe azalaka te mpona kocajoler bato bazosala masumu. Non, Nzambe, moto ya masumu azalaka na mosika na ye. Soki ozongi epai na Nzambe, ayambi, oza mwana. Donc otambola na vie ya nini, yango esalaka nga mwa grâce wana, esalaka nga ya kovivre na assurance mo, parce que nayebi que Christ est en moi et il demeure en moi. Si je vis, c'est pas pour qui vit, c'est Christ qui vit en moi. Nde moi abangaka bango te, comprend que nakoma supérieur, parce que c'est la lumière qui écarte les ténèbres. Jamais les ténèbres oya confiance lumière, jamais, jamais, jamais. Donc la réclamation, bitumba wana ezala yango, mais eza soza mosala te. Merci, très chers téléspectateurs, on continue toujours avec le pasteur Christian Kiumbokusu. Sans plus tarder, je rappelle à nos téléspectateurs que vous êtes en train de suivre votre émission Le Ténèbre à la Lumière sur votre chaîne Récit Télévision. Sans oublier, je salue en passant le pasteur Jean-Claude Mwamba que je salue, pourquoi pas le bien-aimé Kalev que je salue aussi, sans oublier aussi le pasteur Jean Mwanda Kassongo que je salue. Alors, pasteur Christian, motuna oyo nakotuna sikoyo ezali deux messages. Moko euti epa mama Margot oyo azali na Suède. Na ndeko Yves Kiala azali na États-Unis, précisément na Texas. Ntango na annonçaki ke na koyamba pasteur Christian, alobaki kobosana te kotuna ye baquestion oyo. Préoccupation na bango ezali eloko moko eyebani makasi, mais badétail beaucoup plus, c'était vous nde obimisaka yango na biso bapandisango. Likambo ya bafaux pasteur, balobi na tuna yo, tuna pasteur Christian, qu'est-ce qui se passe entre ye na ndeko Mike Kalambai oyo azali koyemba banzembo ya Nzambe, et qu'est-ce qui se passe aussi entre pasteur Christian na le pasteur Moïse Mbiye? Oyokaki bamakambo oyo esalaki nungunungu na télévision partout au monde, affaire Gege. Tomonaki pasteur Christian nde atelemaki au fond, alobaki yango. Okoki koyeba bazolanda o en ce net moment, pasteur, réellement, qu'est-ce qui se passe entre vous deux? Parce qu'après sortie na o médiatique, ntango dénonçaki makambo wana, tomonaki on dirait bakwaka ekomaki makasi entre vous. Merci pour la question wana, mais nakokanga eloko moko boye. Omoni ndenge nazali awa, moi je suis pasteur. Ngai na mosala na Nzambe te parce que nazali na mosala naye na mosala na Nzambe te mpo nazangaki mbongo, naye na mosala na Nzambe te mpo nazangaki succès, to mpo nazangaki basi, to nazangaki soki nini, gloire. Non, nayaki na mosala na Nzambe mpo Nzambe abenganga na mission moko bien définie, et c'est un appel authentique avec une mission bien définie. Nabanda te na mosala na Nzambe, nabandaka na ngai kaka mwana citoyen chrétien na famille na uteli, mais nazalaki na ngai na vie na ngai oyo nazalaki nango. Nabelaka te ote na babeli yango na komosambela Nzambe te, nakweyaka pe te mpona akwei yango kosambela Nzambe. Je me souviens, eza kose vanter te, motuka ya suka ngai natambolaki nango tout en étant artiste ezalaki Range Rover. Nabongwana mpe na Range Rover, nakendaka église, nazokende église na Range Rover tia ndenge natikalaka na église, tia ndenge nakomolala na église, tia ndenge Range Rover ekenda, tia ndenge Nzambe akangaka na komavandaka na église, natikala na ndako. Tout ça, c'est pour te dire que à la différence ya bandeko mosusu, eza ke obandaki nano mama Nzambe, frère, mama bandi frère, frère, mais ntango Nzambe apamboli yo, okomi na gloire moko, bamosani obungi. Yango monaka Nzambe alobi na Bible abi: "Mon serviteur s'est égaré." Dieu reconnaît que son serviteur, mais s'est égaré. Nalingi te ekotokola bapolémique, non, non, parce que Ramazan, aujourd'hui je suis le président de la Fédération congolaise d'église chrétienne, FECOEC en sigle, un organisme d'assistance et de promotion sociale qui milite pour deux axes. Premièrement, la promotion de l'évangile, la dimension nyonso, la voie nyonso, la promotion de l'évangile, parce que nous croyons que l'évangile, c'est l'arme, c'est l'instrument le plus fort, le plus puissant qui pourra ramener la transformation dans la vie de l'homme. En RD Congo comme ailleurs, parce que moi j'en ai nazali exemple. Et nous militons aussi pour le social de l'Église. Aujourd'hui, nous voyons au moins le peuple, la précarité, la souffrance, bien que ce peuple étant majoritairement chrétien, mais la souffrance, la précarité, la pauvreté, c'est dans l'église. L'église, c'est comment le centre de là. Parce que papa, qu'il est là-bas, pas si nous, on a compris les choses avec Dieu. Non, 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 ça, c'est pas Dieu. Nzambe na mboka asi apambola, apenisa, etikali biso bato nde tos'organiser, tos'organiser pour que tosimba lipamboli wana na ya Nzambe, totelemela oyo esengeli kotelema po te tosimba lipamboli na Nzambe. Donc nyonso wana alobi no po comprendre que à la différence ya moto azalaki na ye eza na bonzambe aboyi, mais motu oyo ayebi elenge ya lisumu, ozo comprendre, nayebi elenge ya lisumu, nayebi ndenge ezalaka succulent, parce que bapéché, Satan atia elenge mwana lisumu, c'est-à-dire po ti oabandonne te. Satan aorganisaka lisumu, elengi mwana lisumu, po otika te. Nayebi elengi ya lisumu ndenge ezalaka. Mais naloba mna non. Nayebi elengi ya gloire. Nalobi non. Bato bako adore yo, basi bakolela yo, bakosombela motuka, bakosombela tata, bakopesa bambongo, bakosala nyonso mpo na yo. Nalobi non. Wana vie te wana. Boyi na ngai natiki yango. Donc c'est pour dire que soki nalobi likambo naloba yango te mpona na naluka succès. So mpona succès fai natika na basponsor na ngai minene ya mboka boyebi sika ngai nazalaki na biso osala promotion yango te. Eza vrai, eza nga. L'église a un problème. Eza mpona bafrère mibale otangi nkombo te non non. Je n'ai rien contre eux. Et puis sona toza mpe na problème na bango te. Naza mpe na problème. Est-ce que tozali déjà na problème? Et puis na rang na ngai donc toza na problème moko te. Ngai na bango toza na problème te. Eza kaka Nzambe etabisi ngai lokola sentinelle. Nauti na place ya mabe. Esika na ye soki namoni mabe nakobelela naba te mabe ezali wana ye nango compliqué te. C'est parce que namoni frère frère Moïse azosala ba délivrance au nom de Didier. Nga ntango namoni porte Didier wana aza petit déesse de séduction ma ba délivrance kosala makoma Didier. Non non non, doctrine oyo ngai nayebi moko oyo ngai Nzambe abenganga oyo mpe ngai natangeli baklasse, natangi baklasse oma Nzambe yango bato batunaka me ye nini kaka sikoyo mbongo te parce que navandelaki parce que Nzambe atindaki. Alors abi na ngai doctrine moko kaka to wana ezali Jésus Christ de Nazareth. C'est la seule et l'unique doctrine, Jésus Christ. Le seul nom qui nous a été donné, c'est le nom de Jésus-Christ. Le seul nom avec lequel on peut opérer, c'est le nom de Jésus-Christ. Le seul nom qui peut revenir autant de fois dans une église, c'est le nom de Jésus-Christ. Cette doctrine, ezali ni mai ni mafuta nini mafuta bamai babilo eza biloko mosusu oyo Nzambe par révélation akorévele yo utiliser huile, utiliser boye, mais eza eloko moko oyo par révélation ekoya mbala moko. Mais soki ekomi kozonga evandi na kati ya église yango na yango na ekomi doctrine. Seule doctrine oyo ekovanda eza le nom de Jésus Christ. Esika omoni ke eza na nkombo mosusu ekoti en dehors ya Jésus Christ, mabe esi ekoti. Esika ozomona bazokotisa nkombo ya motu mosusu apart Jésus Christ, ezozonga ka yango na yango yango na mabe eza déjà. Donc doctrine bana na Nzambe bakolanda ngai, la seule doctrine unique que nous avons, c'est Jésus Christ. Okobelela ndako no ata 17 millions de fois, c'est bon. Tous les jours ye, c'est bon. Mais soki ekomi oyo Jésus nani oyo nani oyo mingi mingi prophète nani oyo prophète ah, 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 ah. Ekomi mobulu, ekomi mabe. Donc doctrine na biso ezali Jésus. Tosala bamiracle na komona na Yesu Kristo, mais soki miracle ekomi eza na kombo mosusu au nom de Didier wana, nakolala pongi te, nakokoka kolala pongi te mpo na moi te. Libota na Nzambe enge punga enge momama na perdition, nakobelela na koloba. Ce n'est que juste mpona ko dénoncer le mal, rien à voir, pas de rancune, pas de problème personnel. E likambo ya frère Mike oyo ezozongaka zongaka mingi wana eza parce que un jour ntango nabongwani, ntango nabongwanaki, nafandi esi nabongwani na ngai, babengi nga na grand frère na ngai, babengi nga grand frère na ngai vie Antoine oza na Montfleury. Jour abenga na telefone. Ah, Antoine Kofi Olomide. Antoine abenga na telefone: "Allo, vie na ngai frère Antoine." Abenga na telefone: "Allo, ouais." Abenga nga: "Vie na vie na nga, boni, oza bien?" Na naza na mokolo na aire na nyonso na yango bokokende na baréseau ya communication wana, bakobimisela yango message wana. Abengi ngai: "Vie na nga, boni?" Na bisava: "Ah, boni, ozomona te te naza bien. Oza malamu? Boni, ozaka na kati ya makambo nanga be?" Nazaka na bapréparation na ngai ya bapréparé baséminaire na nga. "Ah, ozoleka na ndako te? Toleka na ndako te. Biso toza na ndako, topréparé grand hôtel, toza topréparé grand hôtel. Oke petit na obeta grand hôtel." Boza oyo na mofe. Maintenant préparer grand hôtel, grand hôtel. Abi nani? Abi na ngai Mike, Mike Kalamba ekiti no. Alingaka trop ngai. Ah. Boza wapi? Oh, na ndako. Ndako. Zala poso oyo. Obisa ata mbote. Apesi nga na telefone. Allo? Nayebi Mike apesi nga mbote. Bonjour vieux. Bonjour mon vieux. Obi ba sentiment ebele ye nga na mbala moko. Naloba nini? Naloba nini? Nafinga ye to nasala nini? Donc oyili nga ebele mbango na biso abio nzambe apambolo pesanga respect soki na tokoli bana tokoli na botosi respect zongiselanga vie zongiselanga vie omoni bango nyonso bayaka na bango bapetit oyo bayaka yoka ndozo ya te likaka na eza mpa na oti amtv so nazwi ntango nango leka problème eza te na mikolo naza nano okipe na makambo oyo oyo nasala momantaka tokatiki telefone est ce que ozo imagine nga motu na converti sikoyo namoni makambo ya ndenge wana tu sais c'est quoi le message message yango eyebisangaki omoni sikoyo okende wana makambo yango eza yango place oyo ewutaki po bato yango wana bazalaka na bango na biso awa yo nde okomprena bien te donc makambo ozoka esala wana eza nango na ntina te zonga na yo parce que oyo oza nango mposa oya sikoyo natali baclip na bango eleka na batelevizio natali baniveau bonzambe oyo balataka wana natali nyonso wana mon frère je te dis natali bango na bamangengenge na bangomba ah mais non siko obikenda nga na retrograde franchement na ngai nazonga nsima na ngai non seke makambo nga nakotikaka nango baventure nango ndenge wana te nga nalekisa ntango nango supporte bapiaka moko ezalaka te ngo supporte bakozanga moko ezalaka te et révolte nga mwa moke te. Mais comme c'était un appel authentique, la grâce que Dieu m'a faite, c'est que j'étais baptisé du Saint-Esprit avant même le baptême d'eau. Et le Saint-Esprit qui convainc l'homme à ce qui concerne le mal, comme le Saint-Esprit était déjà dans moi, j'ai reçu le baptême du Saint-Esprit, ye nde asekirizaki nga mpo ete nakoka kotengama te, na rester toujours na kati ya mission. Yango moni navanda mpo ngai makasi nanga te, na yango ya Molimo Santo, yango moni nasali nini, nademeraki ti navandaki lelo nakomiso na ba 10e année sur 10e année. Donc voilà un peu biloko ya ndenge wana. Alors l'église du Congo, dernièrement je vois à la télé, à la télévision, un spectacle balivre biso na bapère l'église ya réveil. Namoni d'un côté le pasteur Albert Alkenza, namoni kote oyo le pasteur Sony Kafuta, namoni kuna pasteur nani omosusu na nsima na ye omosusu kuna ekomi pasteur Dodo Dodo Kamba. Oh, makambo nini naomona donc na télévision tokomona balivre biso spectacle moko sans précédent et na spectacle wana bakomi kodevoile bavie na bango ndenge bavivaka ndenge bakumba église oyo mosusu azobimisa ye moto amema magie na église ye moto amema magie na église ye kuta aza boye ye kuta aza boye ye kuta asalaka boye sikoyo na tala na bi donc église yango ezala nango conduit par yesu te yoka niveau donc église ezala nango conduit par yesu te. Alors l'esprit de Dieu comme asolaka na nga mosantu adi nanga non afongoli nga alobi attention il y a église il y a réveil comme mouvement spirituel et puis il y a réveil comme structure associative. Là c'est une structure associative, les gens se réunissent basali babino tosala structure na biso komona yango église de réveil, mais c'est pas le mouvement spirituel. Le mouvement spirituel qui est conduit par le Saint-Esprit, non, c'est pas ça. Donc l'église de réveil oyo ezali mouvement spirituel ezodemeure toujours. Sois tranquille parce que na kati na Congo eza na bato basali na nzambe na nga ebele maximum baza dans les vrais, dans les bons. Okomona bango baza na bandimi na bango bavandi baza calme na bapasi na bango na kozanga na bango baza calme na bafidèle na bango. Mais so base livre bakomi bastar, bakomi bastar ya minene baza na bango na ngai te. Allez-y comprendre, baza na kati ya structure na bango réveil, basali na nga mosusu mpe bakoti na kati ya structure wana. Donc c'est pour dire que nakomaki kimia mpo nalobaki non, Bon, eza nango ya Nzambe te, eza nango Nzambe te moto acréaki yango. Eza bato basanganaki, basali nani na bango, structure na bango, Église de réveil du Congo, une structure associative et non un mouvement spirituel oyo il a pas qui est conduit par le Saint-Esprit. Mais nous, nous sommes des églises de réveil, mouvement spirituel, pas de l'église de réveil de nani, structure associative. Yango epesa ntina. Maintenant, tu dois comprendre que l'église ekambami na magie makasi pendant combien de temps? Parce que ce n'est pas moi qui l'ai dit. Bakokondamner nga lelo te, parce que na télévision même, Nzambe azotala nyonso, eza nango nini, sans effet. Naye kokosela moto likambo na télévision te, mais nalobi makambo bango balabi, bayebaki, lakisi biso makambo moko, bayebisi biso. Moninga kofunda moninga, ye moto akotisa magie. Moninga mona ye akotisa magie, ye moto ayibaka mbongo. Kutu aza kutu église ya réveil eza même pas na bureau. Bato babeta kosaisir badocument na Victoire. Qu'est-ce que est-ce que ça, c'est une structure de Dieu? Est-ce que vous savez qu'est-ce que ça représente, une structure qui dirige les affaires? Ce sont les affaires de Dieu. Mais bokosentir, bokomona Nzambe, bokocomprendre que ce Dieu là, il est tout puissant, il est riche, il est fort, il a tout. Bokosentir l'excellence. Voilà, voilà pourquoi moni bana Nzambe na basaka Nzambe ebele batikali na distraction, parce que balandaki, bakotaki na makambo moko oyo Nzambe ezalaki nango te. Magie evandisamaki et ça, c'est très dangereux, parce que moi, Dieu m'a dit ceci: selon les ténèbres à la lumière. Donc cette nation, la solution de ce pays ne passera que par l'église. Je pèse bien mes mots: la solution de ce pays ne proviendra que de l'église. Malheureusement, l'église na kati ya magie, compliqué. Moyen mboka oyo esaleli bongo ezalaki te, parce que c'est le spirituel qui engendre le physique et le matériel. Dieu est d'abord esprit. Dieu est esprit et ce monde est d'abord esprit. Le monde est d'abord spirituel. Mais dès lors que le spirituel est, vous vous attendez à quoi? Comment est-ce que bakonzi ya mboka oyo bakobongwana soki basali na Nzambe oyo baza censé ya koramener le cible éternel sont dans la magie? Et puis bakomokutana na bakonzi ya mboka na banganda, bawiski na baboîte ya banini oyo ya basi, ya kowela basi. Yebisanga, bakobongwana mokolo nini? Donc l'autorité politique administrative aza na ntango obongwana te, parce que bayesu eza nango kope, Jésus eza nango kope. Basala nini? Akobongwana te. Yango ozomona lelo badétournement, bavol, baviol. Les gens n'ont pas la crainte de Dieu, les gens n'ont pas peur de Dieu, les gens ne respectent pas Dieu. Pourquoi? Parce que ceux qui étaient censés présenter le vrai Dieu, le Dieu tout-puissant, ne l'ont pas fait. Ils ont présenté un Dieu minable, un Dieu cupide, un Dieu impudique, un Dieu mendiant, un Dieu tout sauf tout puissant. Voyez un peu ça. Donc voilà la raison pour laquelle, déjà une des raisons oyo les ténèbres a demeuré na kati ya mboka oyo et la lumière ne venait pas.